L'affaire est devenue grave. Mianda et Mikomo, l'affaire est devenue grave. Yango tolobaki boy. Kanambe politi mwana Marcelina tonton Mutuale. Amoni trop c'est trop. Akomi mukanda. Atindeli bato ya FCC. Yo pe oza président place ozali. Kanga mukanda oyo tengela bato nyonso. Kabila akomi mukanda, il a signé depuis Lubumbashi. Amené par Remo Tshibanda Tunga Mulongo. Le roi congolais Raïso a montré la bonne volonté pour le Congo meilleur. Il y a 5 points à son actif. Le document est destiné aux membres de FCC. Document va destiné aux membres de FCC. A Komi Boy. Le président honoraire demande à ses membres de négocier avec Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantambolo. Alors oui, bon négocier, mutuna markina. Oyokia, ayebisi bango, le temps est jaloux. Mianda et Mikomo, l'affaire est devenue grave. Bon négocier, le président honoraire demande à ses membres de négocier avec le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantambolo pour leur avenir politique. Bon avenir Nabino. En ligne, Joseph Kabila a très bien souligné qu'il n'est pas dans la logique de faire la guerre. Le temps est déjà révolu. Alors, Azana pose comme ça sous guerre. Le temps est déjà révolu. On dirait qu'il y a la logique à guerre. Mais au moins les États-Unis d'Amérique, tu m'as dans l'icolo, drone de surveillance. Drone one est dans 3 caméras. Yoka, drone est dans 3 caméras. Caméra nocturne, Yabutu. Caméra diurne, Yamoi. Caméra de température. Ils ont ça la température. Mbula, tantôt moi, Kabila Mwazawa, Patiango na Tanganyika. Nayango, Yoka Kabila a souligné qu'il n'est pas dans la logique de faire la guerre. Le temps de la guerre est déjà révolu. Je suis militaire et je sais combien peut coûter la guerre. Il dépêche FIFA. Nazami militaire. Minayebi pour na kosela bitumba. Et coûter ngako combien? Nayebi conséquence ya bitu. Ya bitumba. Oui. Nayebi conséquence ya bitu. Ya bitumba. Je ne suis pas dans la logique de la guerre au risque de détruire le pays. Tous les FCC négocier avec Fachi Mukwantambolo. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Chacun pour soi, Dieu pour tous. C'est pour vous montrer que Nyanda et Mikomo, l'affaire est devenue oyoki lettre alobi nazana posa kosala bitumba te ta bitumba seleki kala mutu na mutu a négocier na ndenge na ye na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantambolo ngape na zone négocier na ndenge na ngai bino bokosinga mingi yoka bokosinga mingi yo bakosaka yo kaka yo bebe bakosaka yo kaka bokosinga mingi lelo botikala Kishasa ngana komi kolala na zamba Kabila zolala na zamba ndangi oyo Tanganyika mawa yango moni nabengaki bango bakorbiar
bakenda batika Mobutu bakundaki 3 personnes na Maroc. Bazongi bakorbiar. Baye bazui musée. Baye bisi musée. Musée alobi la guerre sera longue et populaire réseau seka. Mais guerre comme qui nanda kuna individuel. Tolamuki na tongo bana muwa musée. Ya biso ni nakati. Et le côté. Baye sikoyo bazui muto kanambe polito ya machombe. Baye bisi Shina Rambo tika mandefu ebele. Zoko masa. Zoko masalite tika mandefu. Bangisa bana kin. Ozo bangisa biso zesko ozo bangisa Trump. Ozo bangisa nani Ben Laden. Ozo bangisa Gilles. Otiki mandefu. Mais tomonika kokena mandefu na yo tina zamba. Toyaki na mokili maboko pamba. Toko zonga. Maboko pamba. Lolendo ya nini Kabila? Akayaki na Lolendo. Shina Rambo na bote ambula. Bomuna ki veso oyo Kabila lataki. Siko pona ni bozoka moyo ngana zo lata mko ntombolo te. Ya. Bomuna ki Shina Rambo tala pake. Ato ba pake bazawa te. Batondi. Raisa Longwe gare centrale ti kitambo makolo. Yo, aza Kadogo uteki zamba 100 km à pied. Vrai ou faux? Muntu azala kisa musala na ya banda kosa. Yekutu na kata zamba ba sende zo chaye zo tupa ye. Mayanzi na makolo na ba bota mbula azoya. Yo siko ye awa alongoli bote ya pua alati mapapa yo raise. Alongwe gare centrale ti magasin makolo. Kama lisusu. Kama lisusu. Lelo bokoyoka pona zana kanda. Bokoyoka loko. Ida pesi viva. Ngoi mulunda arrêté. Leta maboko. Viva. Ngoi mulunda makangi lobi. Batumbina ndaku epa bakombata bete maboko. Après avoir kokangie tozana ba les hommes oyo baza besoin mboke bon batumbina pa akolala libanda opération toyebi ndako nazoyebisa batu nyonso sacré na banani naliaka epa na bino te opération toyebi ndako oyo akobenga ngaki mpona nini olobi boye nakopwata yo epa bakombata nazo repete yango makasi idepesi viva na bandi komela bolobaka namelaka jamba cadre nyonso oyo akobenga ngaki ejili tia na se nafundi yo epa bakomba okolanda oti na ndaku na yo lumbe mikolo oyo nakobanda koyokela kaka nzambe likolo na idepesi mukwanto oyo bengi kaka na ndenge mabe na poti yo toketi na ndaku na tokimisi yo yango tolobi boye ngoi mulunda bakangi ye azokende kwa aza na bilobela ngoi mulunda azwa leki na ye na Bauele atie gouverneur ya Bauele et puis en même temps député Muteki Primis Muteki Agene lelo akomi un barbare lelo akomi gouverneur ya Bauele bakombata nyonso ya Bauele bobenga na mutu wana Muteki Masanga Muteki Agene Sular akomi gouverneur ndenge nini. Ok, mes chers amis, mes chers frères, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil apparaîtra. Mwana mama, mambu maso bahati likwebo lobi akutalaki na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo. Moi mayo kaninda. Le grand Mukish. Elongi a fait mais c'est propre. Robert Mupepe Sika. Robert le maboko makati. D'ailleurs, nazo répéter peut-être ceux qui ont bêti maboko te. Nzela za polele kende. Biso to za fortibe. Bêti la biso de makanda. La lobi boye.
Béton. Mwana mobali oyo misu na ye etali kaka na epa bacongolais. Aza besoin bacongolais bale 3 fois par jour. Aza besoin bacongolais bafuta ndako kitoko. Garantie ya 2 mois. Vrai ou faux? Soki lelo totie garantie ya 2 mois. Mutu nyonso akozala facilité akofuta ndako. Eloko epesaka bato pasi ezaka garantie ekomi 10 mois, $100, $1000 okozongo wapi? Mais soki otie ndako na ye $50, garantie ya 2 mois, $100, mutu akofuta ndako te. Sikoyo ministre oyo azotala makambo ya bandako oza wapi? Conseiller oyo azotala makambo ya bandako oza wapi? Chaque mois ozozwa mbongo mosala oyo si. Merci beaucoup. Bahati Lukwebo a rencontré Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il a fait la méthode discrète. A outi koloba kena sala kina une méthode discrète. Et que kito. Alors je suis très satisfait. Nasina na bende déjà majorité. Voilà. Sikowa lelo na bandi Moussa. Abandi Moussala alobi il va lancer l'audience pour tous les partis politiques. Baya siko visible ba mona bango farafa liboso ezalaki discrètement asirisi discrètement lelo kosala conférence de presse sikoyo kaka lelo abandi kobenga chef mokomo azoyoka ye puis peuple azomona ye tous dégagés déjà majorité. Vrai ou faux? Alors, dans 2 semaines, je vais dégager tout et puis sa première ministre. Bon engagement d'après moi, le premier ministre Bahati Lukwebo. D'après moi, parce que la constitution que l'informateur peut devenir premier ministre. Vrai ou faux? Nani papa ou Mukolo Anthony Kisengo Banda Kolala, Azaka informateur. Et puis, il a rassuré comment qui premier ministre, vrai ou faux? Soki omoni batieli biso Bahati Lukwebo ndima yango, vrai ou faux? Ok, mes chers amis, tolobi boye 36 députés, il y a Moïse Katumbi bakite Moïse. 36 députés. On va répéter. Ok, merci. Conscience et tout ça. Moko lobaka. Moko lobi. Po bazolanda biso kitoko. Balobi Gilles. Zala bien placé bato na sima na yo kitoko. Monde mobimba bazotala bino. Ba mama bazala banani bazala. Ezala teke ya bato ya ba voyou te. Po ezali écran oyo ezomona na monde mobimba. Ah, tozala kimia. Balobi papa balok sa zala kaka pembeni na yo. Azanga itata po. Balobi il est le beau gars. Et puis alobakate. Yesu ka yoki sentiment tchaka kaka bo. IDPS viva! Système Alumu! Système Tshisekedi wa Mulumba! C'est-à-dire, ce qu'on monnaie, c'est-à-dire sentiment lequel il est. IDPS viva! Achaka makelele te mek soka moni sentiment mona betiko. Yeba ke sentiment lequel. Merci Yaya. Nzamba ko pamulo makasi. Bo bangonde bazoloba. Alobi azala sentiment moko ya ye moko. Soki lequel il est ko mona betika ka bo. Espera Muki. Ok. Bande mwana tozokende. Bureau d'âge. Ba bloquaki bango. Mais ba senga ki o secours ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mo ntombolo ba débloquer makambo. Ba pesi bango déjà mbongo. Bazo sala musala bango kitoko. Awa nazokota siko na makambo oyo tosengi siko lelo. Union sacrée. C'est le fruit de 13 parlementaires. Vrai ou faux? Yaya, toyawa toye court. Ozana kati ya IDPS, mais oyebi ba 13 parlementaires te. Soko ozole bela makambo ya IDPS, oza président parlement debout. Oza coordonnateur, yeba nanu ba 13 parlement. Pongai na kota ngela wata 10. Les 13 parlementaires tozaki na ngalula pandanjila. Tozaki na kyungwa kumwanza. Tozalaki na portrait lumu. Tozalaki na Lusangangele. Tozalaki na
Paul Kapika Shabani tozalaki na Ganana tozalaki na Ngalula Pandanjila tozalaki na Mbwakem tozalaki na Liao Songomba tala na tangi ebele oyo tikali yo kendo sala recherche idepesi viva avant kolobela idepesi sipo yeba idéologie ide tozalaki na Grand Mukishi oyo sankaparaki na makambo nyonso Etienne Tshisekedi wa Mulu kolo idéologie oyo alelisaki Mobutu aleli na Kawele comprenez mon mot alongoli linete aleli comprenez mon mot oyo akomelaki Mobutu lettre de 52 pas Mobutu atangi lembi akati na katikati ya bandiko le Tamba Mwamba Bibo nani ministre ya justice Bibo Rubero Bibo Nami Mulaya Bibo Ngoi Mulunda Bibo oyo sikoyo ya lobi Bibo Ngoi Mulunda ya mutu ancien bozi betele maboko panzi bango nyonso oyo tolobi boye yokanga sikoyo. Aujourd'hui l'Union sacrée nouvelle vision d'un Cassandre, d'un visionnaire qui a grandi à côté de son père Etienne Tshisekedi wa Mulumba, le grand Mukishi, que son âme repose en paix. L'enfant d'un grand politicien au monde, vrai ou faux, qui a inspiré de consulter. Comment consulter? Aller chez malade, c'est le docteur qui consulte, vrai ou faux? Tout le monde était venu chez ce petit docteur pour lui consulter. Terme médical, aller vers le médecin, tous à la queue leu. Que veut dire à la queue leu? L'un après l'autre. Tout le monde à la queue. L'un après l'autre. Nango Balobi. Tout le monde alors il y a pour consultation par le docteur Mukontombolo Moe. C'est différent de concertation. Concertation, to sangana, to solola. Mais Oyo, les a consultés, c'est différent. Nango Tolobi Boye, Tozo Kende. Les autres croyaient que la consultation, c'est le partage de gâteaux. Jean-Pierre Bemba, Gombo, na Moïse Gatumbi, Babo Saraki français, Nazo Ebisa Bango français dans le fait. Bango Bakanisaki, consultation, na concertation. C'est différent. Bino boyaki consultation. Boyaki concertation. Nango tolobi boye. Na bandi sikoyo. Je vais appeler qui est Moïse Katumbi Tchakwe. Mutu nyonso bo vanda kimia. Bolanda ngai. Moïse vendeur d'Iraniou. Moïse vendeur ya bito. Muteki bito. Muteki magaya. Muteki ndu. Muteki maka. Yozo teka na makala. Sikoyo ba petit peuple bakoteka ni. Ozoteka bitoyo. Ozoteka ndakala. Ozoteka ndunda. Est-ce que yo oza politicien? Nazo tuna yo Moïse oza politicien? Chers amis, boyoka sikoyo. Moïse avant kutana na Félix deuxième fois. Akikutana kinano na Kagame. Balakisa kendaki Rwanda. Akutana Kagame. Et puis akena Zamba. Akutana na Kabila. Eloko la kisi eza ba caméra te. Eza drone de surveillance. Ya mona ke ba yebi ba moniete. Bakutana Kabila, bakutana Kagame. Azo e pa mu kwa Ntombolo. Alobi na ye na deuxième cahier de charge. Salama wa wabi salela. Mokonza moka alobi siko cahier de charge liboso na sala ngoni. Alobi wana longola. Na ye na deuxième cahier de charge. Batuniye deuxième cahier de charge. Elobi ni boyoka makambo alobi. Bobo zwa biso mabe.
Moïse Katumbi alobi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nazoluka primature. Avec quel baccalauréat? Avec quel grade d'études? Azo senga primature. Est-ce que Bilo Bondimi va topé primature? Deuxième, Yoka. Même des coups à lever le lobby. Voilà, même dans la top Congo. À l'obé qui lobby avec un invité spécial. Avec Jean-Marie Kassana, Télé 50. À Sengi, primature, il y a les bossos. Mibale, Azo Senga, Assemblée nationale. Il y a mon amour, Maté. C'est la mission monde aussi. Asengi biloko mibale. Mais biloko wana eza pumo ya mboka. Bravo. Sikoyo Bemba Jean-Pierre. Nayebi ke bato bazali awo. Tozoyebisa bino ne clair boyoka. Ya sengi nini? Banda nya oyoka. Bemba lobi azo senga Banque Centrale. Jean-Pierre Mouyibi. Bemba Rambango. Jean-Pierre Mouyibi. Jean-Pierre Mouyibi. Damutu Bemba Rambango. Sengi, Banque Centrale, et puis Bemba Mouyibi. Yo, Bemba Ponambo. Yoka, accord Yambudi. Nani aiba mbongo nyonso accord Yambudi. Siba Zahir. Nani abebisa Siba Zahir. Nani abotola ba mapangu na ibango bazana justice na baleki na ye mutu oyo abotola ba mapangu nyonso teka nani wana yango lembaka mbongo te nani abomisa igota Nzambe nani abunda na kati ya capitaine la balance rocket sikoyo Bemba nani atuta batu na maboka ye Bemba uyibila nazoka te nani atuta batu na maboka ye Bemba Seigneur de Dieu. Papi Guimé, Naloba, Nastagola, Papi Guimé, Bauti Gebena, Bauti Bikoro, Bauti Mandaka, Baye Bisinga présent Gilles, Tofunda Bemba, Bemba tout est na mabo. Na maboka. Na 2002, na 2001. Banani bakata ki kuraba na bakufa na bakuze kuvezi. Et puis babundi 4 jours na en plein capital. Na lance roquette na capitale. Est-ce que abosani angote? Na ngolobi tolobi boye. Boye kanga bien. Bemba criminel de naissance. Oui. Criminel de naissance. L'homme qui a pilé le premier habitant du Congo, à Isiro, à Mbandaka, à Bikoro, 2001-2002. Pas de courte mémoire. Quand on a la courte mémoire, la guerre de 4 jours à Kinshasa. Et Bimisaki Liwaya, il go tanta. Baboma qui bat la classe, il est belé dans la classe. Vrai ou faux? Yango Tozo Senga, tonton Mamping, Azanaka. Azanakanda. Tonton Mamping, Azanaka. Grand frère Nabiso Mamping, Azanaka. Asengi. 400 personnes, 430 personnes. Bakende Mamping. Jean-Pierre Bemba, comment on a eu un Mamping? Moïse Katumbi, comment on a eu un Mamping? Muteki Bitoyo. Muteki Iranium. Lelo, États-Unis, na Chine.
bazolinga babunda pona iranyuma shinkorobo vrai faux lelo Irak guerre pona iranyuma ya shinkorobo vrai faux lelo Nigeria bato bazo se bombarder bajadis à cause ya iranyuma ya shinkorobo. Qui était le vendeur d'iranyum? Lelo na kotika bango te. Qui était le vendeur d'iranyum? Les élèves dans les écoles de Gombe Makufaki nango tolobi boy garçon moko babenge Pascal Nyembo vice-ministre de la justice a BBC na prison na ordre ya nani Pascal Nyembo aza muyibi nazo yebisa bino qui est Pascal Nyembo vendeur de diamants au centre ya expertise de matières précieuses. Libéré, pourquoi? Vice-ministre, faut se justifier. Et puis vice-ministre, wana. Balobaki kaza is the face. Zo kaza episode kaza kame. Alors tokotuna mutu nini amone aki poste wana pesi ngamere. Po muko ntombola yebike vice-ministre za ide. Eza poste ide. Et comme ya kamera ndengeni bako éclaircir biso. Etalingate. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Oh Seigneur, parce que tous sommes na ba révélation ya kitoko. Na ngo tolobi boye. Mabunda. Ida pesi viva. Obanda nyele lona zo répéter. Mabunda aza mwana moko ya muke. Azaki na 3 ans na Rwanda. Erna guerre ya Byarimana. Bakendaki Mobutu atindaki General Mayele akende kozwa corps ya Byarimana. Atindi ba General Mayele bakomi kuna. Bamoni mwana moko ya muke 3 ans. Azotelenga na kati ya zamba azolela. Ngere. Azolela. Somo kito. Ngere. Na Kenyerwa. Allo. Nani General Mayele alobi nazo kandeke moko azoyemba kitoko. Balobi te mwana moko amuki azolela. Alobi azolela kitoko bomemela nga. Nde bake bazui liyoko. Bayena ye devant nani Général abandi ko calmer ye amatina ye na avion na corps ya Byarimana na liyoko na Kinshasa bana liyoko na Kinshasa ayebi tata te ayebi mama te nde Général obite na kopesa kombo nini ndalo bina pesa kombo ya grand-mère na ngai Général kombo ya grand-mère na ye Janine Mabunda liyoko Monsieur Gilles. est-ce que vous avez bien Janine Lioko Mabunda bapese kombo epa ya nani notre général soka talaki awa ero sa pesinga mbongo ebele alobi me dossier oyo yebi yango ndengeni sans formol na yango Lioko aye awa olia vanda kimia parce que ça orphelin de père et de mère orpheline bokolo bakya na salaire orpheline de père et de mère. Maintenant il fallait dans la mawa abattre la moussala na kito mwana mwasi oteti bazola baboy impoli bazola baboy na banda ko pesa bisu lisusu sala akimi na mbongo nyonso ya assemblée azana Dubai alors tozo senga na mamping elanda ye ti place nyonso azali bakanga ye baye na ya awa ok. Nous demandons l'arrestation de Mabunda Lioko. Pour Kino Bazana pour ça. Ok, mes chers amis, depuis lobby, Leïla va remplacer la Nation Unie à quel bapesi biso mwana mwasi moko guinéenne kombo na ye Bintu Kecha kombo mwasi na ngaonga na bali lumbe aza guinéenne nga kutuna kanisa ki aza muluba po Bintu Kecha aza kombo ya baluba mais mwana mwasi wana aza guinéenne azoya lelo alongo na nani balongo Leïla za mutu Kabila mwasi aza mwasi Kabila Leïla mwasi Kabila maintenant balongo liye
Monesco ezo tremblé balongoli batie Bintu Ketia auti guinéenne azo kita lelo eza sengote lelo na kopanza Panza teke. Mes chers amis, mes chers frères, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil, Bamindele Balobaka, dur Alex, c'est du Lex. La loi est dure, mais c'est là. C'est la loi. Dur Alex, Kangaka. Dur Alex, c'est du Lex, na latin. La loi est dure, mais c'est la loi. Grand professeur. Ilunga Ilukamba Koboifa. Ilunga Ilukamba Koboifa. Fatigué. Aboya a démissionné. A résister. A démissionné. Parce que déjà pétition. Balobi toko humilié. Kaka ordonnance o echekié. Nda ordonnance kolongola. Koboy fatigué. Ministre Moko asakambe bokako. Yango moni passe zo continuer. Elongima. Yango moni passe zo continuer. Toujours ce pela. Ba premier ministre azala elongi kitoko lokola bahati lukwe. Et puis makamuna ezala kitoko. Mais papa waza kobo est fatigué. Asa lembi. Abanda boy prostate. Abanda boy libumupas. Abanda boy hémorroïde interne. Abanda boy tension. Musande mwana. Tokosuka na ewa. Nous, peuple congolais demande sa démission par la force. Dans le média parce que ça kobo est fatigué. Bientôt. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à cause de la président de l'Union africaine, président de Camerounais, vrai ou faux, président de Gabonais, président de Brazzavillois, président de Sud-Afrique, président de Rwandais, président de Burundi. Il est viva. Na yango. Erazo kota. Toko kanga Ramaphosa. Atie Balkaïda nyonso ya Afrique bake kosala nani réunion na Afrique du Sud baba ndako se bombarder mais to yebisi bino na kombo na Nzambe na Kinshasa awo soki to moni muto a se bombarder likolo to zuya to tchena pine to tchembo moto akende ngala na life awo to sala Balkaïda solo ba combattant verti yaka bose si to yebisi bino okay Tobi Sibino, Matoma Boma. Toratise Batoma Boma, Mona Bangoni Sus. Bakati Suki Basokolima. Bakomi Kovanda and Zamba Ndangi. Toko Kende and Zamba Ndangi. Shikata, Kotana Zamba Ndangi. So Kutiba Bakomi 5,000 Kanga Bangonyo. Nyoso. Ezana Kata Église. Nanzamba Ndangi. Bakomi Berendengedi. Boyemaki. Yango. Shikata Zokota na Zamba Ndangi. Boyoki mikolo bazora tise bango. Ba changer ba komi ba motocycliste. Toyebisi ba motocycliste. Soko moni muntu memio. Oyebisi tika ngana permanence ya IDPS. Ya tika na Wileri. Kangai na bila. Na bilamba. Ayebi Kinshasa. Azamboro. Nous devons tirer attention avec les Mbororo. Les Mbororo. Zolo na bango eza mula. Soki yo za Congolais zolo eza mula yi. Zwaka glace na tongo zo chabo. Soko za mwasi. Bango basi baza tibeleza mune. Ba mibali. Baza mikuse boy. Ni maboko mila. Milai. Bazo tambola boy. Baza mboro. Salaka bien basinyo. Soko yebi politique te sala basin du temps. Soko moni garçon fa tambola lokola yanke. Mais ça azana souple. Soko moni ka garçon zo tambola. Tibeleze bele yeba ke mboro. Soko moni bana kini balata ka sapato asonge mulai tia wote ya ba chinois. Soko moni muntu talon mulai
nani sapatu mulai yeba keza mboro soko moni fese la boy omoni ata soko moni muntu fese ti misapie zo mona te mboro to bandi control opération to ebi soko moni muntu fese ele ki misapi mboro tala fese na bi soko talenga ko mona ke mona kina pro mona bandale pro ya tongo lumbe mwete na bandi sikoyo ngobila bafu yango lobaki tozo banda offensive mais benge batu bazoya ebele basi mibali bazobenga ngai jilitia na se ngobila zande kona ngai soki azalaki ndeko na ngai mpo na nini abomaki bandeko na ngai na yu ngobila za mwana yu village na bango propre na yu mais pourquoi baleki na yo propre batata mwasi na yo propre bakoko na yo propre obomi bango 920 siko ngai natia na se nazakongoli 100 yango na lobi boy yaya awa le 20 ezokoka mutu lobi tozoya 5 heures totelemi koto tomona nani akokanga zandu kolanda bino na mabanga yaya soko moni mutu aye batindi ngai totika ye mutakala lumbalumbe mwete yaya nazolobela bino te ngai naza shahre sa rokete nalaka na rokete na zandu sikoyo olie bo repete bozotika naza shahre sa rokete lobi tolingi tomona force ya ngobila soki aye tokotika bango mutakala lumbalumbe mwete oye koya nayoki ba diaspora bozobenga ngai jili tia na se soko moni diaspora alobi tia na se aza diaspora ya diaspora ya FCC bazoloba tia na se nakotia na se te mpo na nini mpo bamama na biso bazoteka awa tozopesa ligne de conduite na ngobila kombola zandu samedi na butu dimanche na butu soki omoni ke zandu awa ezana banda na ipak omoni en face ya ipak tereza munene sala za muze ayaki awa amonaki zandu ezalaki akenda koluka place na ye na libe asali oyo ye zandu ya ye mo ngobila soki olingi osala zandu kende na ipak omoni ipak tere wana eza fi epo eza na fondation otie na clôture bato batekaka zandu na kati ya me tika zandu oyo bato bakufela zandu oyo bamama ya bitula baza oyo bazozela mama oyo nyonso aza na mbaso ya monoko abimisa oyo aza na mbaso ya libumu abimisa bato nyonso oyo bakokufa journal lobi nazoyebisa ya communauté internationale nazometre yo en garde, en témoin lobi ngobila lobi akoboma bato bato bakokufa baza na mutu ya ngobi po biso peuple congolais tosinye yo basalaka résistance na peuple te le peuple azali plus que bon bato tokorésister devant ouragan tokorésister devant tsunami mopepe ya maka toza bakombata soki bobomi 3 biso tobomi 5 so bobomi 2 tobomi 10 réciproque lumbe yango nazometre nani anga Gilbert Kankonde lobi na tongo oyo na bamilitaire na c'est-à-dire bitumba ezobandela na zandu shikata président de la république tindela biso shikata po tozomona ke ngobila alingi atia desordre na zandu eyokani okoyoka eloko ndeko botiki baentreprise ya minene bokomika na zandu kindoki te yaka bayaki awa Mzee Laurent Désiré Kabila que son âme repose en paix ayaki awa Tshisekedi wa Mulumba yebisi ye futa bambororo mbongo bazonge pana ba ya bandi ko sekisa biso ce sont nos frères Bise Makara ce sont nos frères Kakudi ce sont nos frères
mosusu Kera, ce sont nos frères. Les lots Tozawa. Merci Seigneur. Bato, il faut pas kende. Yo le ce sont nos frères. Les lots Tosukiwa. Mais na sepela qui na phrase na moko n'a jamais trahi les Congo. Na lingaka ye na eloko wana n'a jamais trahi les Congo. Yango moni mwana na ye Ibrahim akoti na idéologie ya Tshisekedi wa Mulu. Bisope tolobi papa Moussé que son âme repose en paix. Merci beaucoup. Où sommes-nous aujourd'hui? Un matin, on s'est réveillé. On a tué Moussé. J'ai ouvert la télé, j'ai entendu une chanson. Njouya Moussé, Njouya Moussé. Nalobi nini wana? Njouya Moussé, Njouya Moussé. Nini wana? Toye bisaki ozongisa bango, yo lobi te. Baza bandeko na bi? Alors, Ata Kendaki a koufi atikeli biso slogan ne jamais trahi le Congo. Kabila oya machombe aye. Babandi ko benga China Rambo. Papa bapake. Mais atikeli biso makambo atikeli biso kaka baba. Sila te za combien? Dara mande. Et puis ba jeune ba qui ça ba mona ngo comme mo. O comme na garçon mo ko tara mande pe belé. C'est trop sale. Azuna tentira tché. C'est trop sale. Ya nazo ebisayo. Nazo ebisayo. Ngana lo ba clair. Longola ka mande. Attention aux ana moi so sali ye ba mande ko solo. Ya nazo ko sayo te. Biso nyanso ça mais kaka ka ozo ba mande. Pesa moi si beaucoup. Azo ki manini mande. Pesa conseil gratuit longola. O tika la pro. Mande poko za rozana salitete me mulunge wana zibimisi solo. Naloba. Tolongola. Ok. Nango tolobi boye. Kabila est parti sans nous dire au revoir. Maintenant, Batumoko Babimaki, où est Chedar aujourd'hui? Où est Mende aujourd'hui? Où est Papi Tamba aujourd'hui? Où est Kokonyange aujourd'hui? Où est Vitakwira aujourd'hui? Où est Denis Kambaye aujourd'hui? Où est Kalef Moutom? Nabotani Naloba. Papa Christopher Ngoyi. On a l'ingé qui n'a pas sa scène. Les droits de l'homme. Afundi Kalef Moutom. Depuis l'obi bafundi Kalef Moutom. Kalef Moutom bastala tiyo ya munene. Azo soka sakani ale achona tiyo wana afongoli mai. Bakwa kiyo kena fleuve. Boye bita moko boye. Nani Sasungo Suaziskita. Alobi nazo mona bibembe na mai. Ezali Kalef Moutom. Aboma bato aloba kengana nazali. Ok jazz. China Rambo. Yango loko bafundi ye. Muyambo ya Lubumbashi yepe abakisi accusation. Nani Frank Jongo yepe afundi ye. Kalef Moutom baza criminel. Ngolation ya Jajija. Jajija ya Pem. Bakangiye abete Félix Mbata. Et tozaki na opposition. Tout se fait ici. Il y a répété dans le Sukinano. Tout se fait ici. Mon encore Jajija betaye. Jajija betaye Mbata. Yo, mais lobby ba yebisinga tokangija. Jajija. Azo kende nando. Beta maboko makasi. Merci Beta. Combattant Bobette la cordon maboko, UDP c'est viva. Combattant pesa vive longa la to lobawa marambweza ya ndongo. To lobakete soki to moni ndoki sala nini? UDP c'est viva. Fachiba. Combattant l'air tozo lobawa, combattant bonjour. Toye komona ndoki munene lokola Moïse Katumbi auti kopesa oyo tobengi ndeko Eliezer na minute oyo bauti opesa bango $10,000. Akomi kofinga biso Eliezer tozo yebisa yo yebisa biso position na yo.
ou bien soutenir Moïse Katumbi Chapwe, ou bien soutenir Fatima. Parce que Tolandi les aide bien, n'a pas de kiosque. Bayebi Biso, Toyebi, Baja Moïse Katumbi. Toyebi Baja Katumbi par rapport à Ni de 1, l'air Makamba Genève. Akenda après ça mon tina TV5 du monde même ba journaliste à kiosque mais lelo aye ko répéter on a nyon sacré passe parce que bataka Ogise Kabuya bataka Jama Kabundu Kabundu yango toyebisi on décoller bisi ko zalike tous les journalistes à kiosque toyebisi bino bisika bozali boke papa nazo yebisa bino lobby avant-hier Bolandaki Jean-Pierre Mbemba combattant Bolandaki Jean-Pierre Mbemba asalaki déclaration à Top Congo à lobby Félix Antoine Chilombo azali honnête azali mwana moko atonisami na mayele maka mbongo oyo babebisaki ndako na ngai ndenga lakaki nga napesaki nga mbongo na ngai yango lobby tous les députés na ye ba soutenir Fachi yaza lokola batu wana te oyo baboyi ne fiske ba député na bango ba kende ko signer pétition pour na ili lukamba te IDPS c'est FIFA combattant tomo loboko likolo ganga ba combattant na yebisi bino boye mikolo ba député za likamu sauver drapeau sauver oyo tobengi ba congolais nyonso authentique parce que bo ute kolanda plus de 300 pétitions et uti ko signer déjà pour na ili lukamba nazo ebisa yo kobo fatigué kana bilité biloko na nyonso liba lobby bolandaki le plus vieux oyo tobengi ensemble na so tobengi na kombo moso lobby ambaki tous les députés eli ya Kinshasa ambaki bango na hôtel du fleuve papa na yebisi bino mikolo ezali do Fatima Mohamed Mukishiba combattant de liste oyebisi bino banda calme parce que na minute oyo politique ezaliko awa lobby bolandaki ndekoyo oyo tobenga na avant wana bakotaki na centre oyo tozobenga Mama Ngebi bakendaki na bandemi na centre ya Mama Ngebi balingi likopa na bango bayokisamaki soni po président Gilles abelaki bango awo alobi kuna lilite ezali pole muza asekwi yango babangaki parce que po toyebi bien kuna lilite lino ya pamba papa nayebisi yo bakenda basango papa nazoyebisa bino bato oyo bazosoutenir ka église catholique topesa bino misanga te église catholique bazo bandokimine parce que bomonaki na meso bango baorganisaki na Notre-Dame awa ne fiske bomoni le baorganize messe na ndeko oyo tobengi shole ya mbongo yaya bazoorganize messe ya musée me mokonzi ya mboka apesi awa oyo tobengi na palais de la nation manifestation nyonso esalema me bango bakeya bango mopanze papa toyebisa yo kozala calme mama Olive kozongo azongi awa yeba deja kala mingi te bainterpele na boloko parce aza parmi moto oyo abanda korekilite oyo tobengi bamilise awa na miniti okaba na bango nyonso basalaki na oyo tobengi na Afrique du Sud emonami na mpwasa yango bozoyoka ngoyi mulunda bekolo papa nazoyebisa yo ngoyi mulunda ancho parce que Moutou, à chacun dans les années qui ont commencé, alors que le plus loin, a signalé le peuple katangé pour soutenir Kabila. Tu as besoin de Kabola côté S, c'est le peuple à Maniema. Mouimoulunda, soit-disant faux pasteur, soit-disant faux pasteur, yo que no Kabola S. Mboka oyo echeti sekali wa mulumba kufela mboka oyo lumumba kufela mboka oyo tobenga la musée akufela papa nazoyebisa yo ngoyi mulunda tolingi bakuwe nyonso bakufa mpo na mboka oyo balanda ye ande kende lifelo papa nayebisi yo ozala calme parce que na minute oyo Moïse Katumbi Chapwe lelo Japon euti kofunda ye Japon efundi ye na 12 millions de dollars américains bapesa ye mpo ne fiske batonga basosiété na kati ya Japon awa na minute oyo bauti kofunda Moïse Katumbi Chapwe toyebisi yo kala mingi te tokorapele même bajournaliste ya kioske yo ndio kozalaka italien topesa yo nationalité congolais parce que combattant nalandaki Katebe Katoto azoyebisa Moïse Katumbi Chapwe kanisa muto ayaki na yo na Kinshasa muto ayo na Kinshasa Kabila il faut soutenir ye papa tozoyebisa bino Moïse akutanaki na Kabila muto akosa yo te Moïse akutani na Kabila
Kabila sengi azala dauphin na bango. Papa, Kabila azali, oh, tobengaka sanguinaire. Tozosenga na communauté internationale. Akokende ni ce pays te, bacha na Congo. Congolais nyoso abetaka ye mbatande. Papa, nazo ebisa yo. Pesa uti wabisa no mukanda uti kosala. Atini na remote chibanda. Toyebisi wala politika tolinga lisute. Il fallait bacha yo nazo bakanga yo. Tozosenga na communauté internationale. Kokangama ya Kabila monani. Parce que na minute ozo créer ka bako kaja parce que avant-hier na Katanga bauti oyoka nde bauti okanga fédéral na biso oya IDPS oyo bakanga kenda na ifo bakangi fédéral balimwisi ye plupart aussi bakombata machipisha ezalaki samedi bakangi plus de oyo tobengaka bandeko ya Gédéon Kingu plus de 5 na baarme ya sika baarme anezo uta wapi complicité na Zambie complicité na Afrique du Sud nyonso wana bakomprendre ete Fachi akotisi biso na Goa Fachi akomi na G7 Fachi ye moko oyo tobenga triple brassard papa mikolo ezoya le plus chouchou du monde bientôt G20 papa nazoyebisa bino nyango lero ozomona ndenge wana bandeko na biso ya sud-africain miteme ezokovimba papa toyebisi bino bovanda calme tomonaki baegyptien oyo tolobaki to avance na bango papa mutu nyonso azokɔta na union sacré soki aza mutu ya FCC esengeli tolekisa ye na kara kombata nazoyoka te mutu nyonso ya FCC oyo azoya na union sacré il fallait alekanaka il fallait tocheke bango ande mikolo oyo tobosani te eza systeme ya kiyungu papa nayebisi bino Fachi beto mukwantomolo mo mai botala comme exemple alobi nakokokisa idée ya Lumumba bolanaki discours ye clairement nakokisa idée ya Lumumba na ndenge apansaki mpo na mboka oyo pone fiske Fachi beto alobi omoni monument ya Lumumba batie wana abi basala bamodifie yango na façon lolenge ndenge na ra na ye papa yeza na likanisi ya mwana mboka azokokabola souci oyo tobengaka na peuple congolais IDPS viva combattant d'élite awa na koyebisa yo na minute oyo na uti kolanda oyo tobengaka Mike Mukebai na déclaration ya azoloba ete oyo jama kabuna aprometaki biso oyo tobengi assemblée aprometaki biso oyo tobengi primature papa bino bozoka biloko ala sebito tolobaki tokabola baposte na union sacrée toyebisi Mike Mukebai awa epai na biso ezalaka bafantir te ndenge oyaki wana toyebi bamelaki yo mbongo na lamuka mais na IDPS epai na biso tolaka soki omoni tokisala nini soki Moïse Katumbi azoluka baposte topesa ye moko azwa poste ata apeshaka topesa ata ministère ya élevage na pêche parce que po toyebi bien na Katanga ateka makala vrai ou faux na Katanga ateka makala vrai ou faux na Katanga ateka semoule vrai ou faux omoni ministère wana bana lupopo pe babengaka ye kiwelewele bayebisi biso awa biso tobengaka ye kiwelewele bumba merci awa bolandi bandeko ya Katanga bazoloba clairement balobi boye ne fiske bandeko oyo parce que nanaki ngwakumwa azalobi boye peuple ya Katanga bolanda bango te kolanda bato wana te bazali baventire mine lobi bomonaki Denis Esanga lobi ye mutu alobi biso na badepute na biso tokolanda su Moïse te inde na union sacrée bisiko ozali yebe nyakoki konima mutu lokola Frank Njongo alanda baventire lokola ya Moïse Katumbi parce que Moïse Katumbi na Frank Njongo ayesa biso na makala alobi so nga nazalaka libanda balingaki kopesa Fayulu Luyaku te bango mutu apesa Fayulu Luyaku parce que politique eza lokola comex te Moïse Katumbi ayebi na mutu na ye politique c'est guerre de nerfs so ozo comprendre politique te atali puta mwasi na yo vanda na pa nayebisi yo vanda calme parce que déjà awa tozo soutenir oyo tobengaka baatulukwebo
alobi boye parce que lobi azalaki pas chef de l'état alobi à 80% déjà tozoloba masolo eza kitoko avant-hier réunion ekotaki pone fiske bayamba bacandidature baluka bayamba bacandidature bavotaki na baloi bacritère oyo ya badepute baya kodepose bacandidature po ete bapostule na place ya assemblée mais awa tozoloba awa baye kodécouvrir badepute mosusu ya assemblée provinciale plus de 5 mois bafuta marate même badepute mosusu même bamembre ya bureau oyo ezalaki Jani Mabunda plus de 5 ans plus de 10 ans bazwaka mbongo te yango tozosenga na communauté internationale tozosenga na IGF bainterpele biso Jani Mabunda papa Gilles Alingete ozali wa bengela biso Jani Mabunda bauti koapprendre biso papa Gilles Alingete baprendre biso Jani Mabunda asomi villa na Dubai bisika azali na mbongo ya badepute yango tosengeli badepute nyonso botelema mpona kobengisa Jani Mabunda liyo yaya nazoyebisa bino tozala calme Fachi alobaki tout le monde oyo akosala mabe population akoa charge na ye en désordre parce que na minute oyo toyokomona ete bato basalaki complot contre la République démocratique du Congo bamonani na misu papa toyebisi bango mikolo oyo tokena bino malembe tokena malembe parce que il fallait to apprendre to tia bino de kulusu peuple congolais comprendre ete bino nde bozalaki bandoki na République démocratique du Congo UDPS FIFA UDPS FIFA Fachi ba merci combattant OK monsieur solobi bo moni mutoyi azali akufaki azali grand frère na ye azali pembeni ya Bahati Lukwebo babomi ye na poison parce que à côté de union sacrée Senga, cotisation aux 1000 francs, aux 500, pesa maman Mouika. Mwamba Sylvain, a Koufi pour l'union sacrée. Il fait sacrifice. Mwamba Tonko, chef de la Yaya. Tosunga aux 1000 francs, aux 9. Ok. UDPS FIFA. Dans ces pays mingi tozonga na musima. Lobi memela biso 1000 francs. Lobi memela biso 1000 francs. Tosunga mama Mouika lobi to tsala cotisation ezala malamu mpona kumu. Tozonga na musima. Mama,